Koti na page ya artiste natala boye namoni ça fait 4 jours avant dimanche oyo totournaki émission donc natali ke ça fait 4 jours bapublie eloko te namoni yango eza anormal Ferre Gola aza artiste ya monene de renommée internationale comment page officielle Facebook na ye ekoki kosala 4 jours bapublie eloko te C'est-à-dire ni photo, ni communiqué, ni info, rien. Bagolois, bagolois, bokota, bobengela nga Trésor Kongolo. Cher politologue, Trésor Kongolo. Trésor Kongolo. Nangi nayeba kaka. Différence nini eza ntango yo ozalaki na bureau ya le padre na ntango yo olongwe. Ah. Deuxièmement, différence nini eza entre yo na bato baodirige bureau ya lelo po bureau ya série na yo tobetaka martyr te eh? DG Polo ndabeti biso martyr tobeti martyr sans, sans producteur en tout cas courage na DG Polo bureau oyo ya lelo ya ba DG Polo ebeti martyr bureau oyo ya lelo ya ba DG Polo eke ememi orchestre na ememi orchestre États-Unis bureau oyo ya ba DG Polo oyo bureau oyo bureau oyo oyo ya ba Tracy Eleza bave na biso babotoko ezomema orchestre Paris orchestre ekende ba Paris orchestre ekende ba Belgique orchestre ekende Schengen et puis année oyo le padre obeta sala monene bureau oyo oyo eza ya lelo cher frère politologue trésor kongolo osala nini mpo na vie ya le padre ngai nayeba nanu peut-être ngai nayebi te nayeba nanu trésor kongolo osala nini mpo na le padre nayeba atake gaulois défenseur ya bagaulois nayeba nanu trésor kongolo soki osala nini trésor kongolo si tu as des subjections ou soit vous avez des choses à dire il faut chercher un moyen oyo eza oyo eza normal mpo oyebisa le padre okobenga le padre na telefone na ye nayebi te je sais pas soki bobengana na le padre mpo le padre mpe asakana te bato bazalaka vrai vrai na ye te bato soki oza vrai vrai na ye te ablokaka bato Trésor Kongolo oza na ba mille façons oyo oko atteindre le padre oyo okobenga le padre oyo okomona na le padre oyebi le padre bien Trésor Kongolo yo oke koloba défaillance soki bureau eza na défaillance soki bureau eza mabe yo oke koloba ngo na émission ya nani ya Vincent Toulouse ala warrior yebisa nga ndako na biso eh? ezotambola mabe ntango mosusu entre papa et maman bana baproblème ngai nakeyebisa nakebetela mama moko azalaka na ngambu mwana mama moko azala na ngambu ntango mosusu na papa papa na biso to mama na biso na mama na bango bayokanaka te si réellement tu es intelligent si, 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 si seulement si tu avais des, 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 des subjections à faire, si vous avez des propositions à faire, il fallait appeler le padre, soit il fallait appeler le bureau. po oyebi bango mpe oyebi ba DG Polo oyebi eloko ozosala oyo eza likuniaki motema mabe okoma kosala politike tikala no na politike otiki biso na miziki tikala tika kende na yo osola masolo masolo ya ba, ya bafayulu masolo ya bakatumbi ya bamuzitu kesola masolo na bango masolo na masolo ya masolo ya miziki tika biso na miziki otika biso na miziki epuis oyebi ke miziki ya lakwata golois na golois ana ndenge na ye apreanda makambo aza mpe na ndenge na ye oyo akoya mpo adefendre artiste na ye cher politologue botika biso na bureau na biso eh? baza bato motu moko te azanga mabe botika biso na ba DG Polo na ba Pichu Botoko na biso na ba Tracy Eleza na biso tolingaka bango mingi botika biso na ba Yannick Kayenga na biso mon invisible et pourtant Ferre vient de faire une tournée aux États-Unis d'Amérique et pourtant Ferre a été en Afrique à Betiba concert la moindre des choses à faire je ne pense pas que wana faut idée ou pas Ferre Gola non. Ferre Gola, c'est un artiste, on doit quand même le protéger. Il se concentre ya kosala banzembu, ya kosala makambo mosusu, mais soki ekomi ye moko lisusu faut géraka ba réseaux sociaux na ye, alandelaka yango, alors je ne vois pas importance ya bato oyo baa pembeni na ye. C'est-à-dire boza incapable ya kozwa idée que non, après tournée oyo lokola Ferre Gola azongi na Kinshasa, eloko nini ya kosala? C'est-à-dire bozwi ba séquence ya ba 20 secondes, 20 secondes na ba concert nyonso abetaki na États-Unis, oyo abetaki na Kenya, oyo abetaki na bamboka mosusu, bosali montage moko ya bien mpona kosalaka même restitution na bafan, na bagaulois, na bagauloise, batala yango, pendant que badétracteur ya Ferre balobaka Ferre aosala eloko te, Ferre aosala eloko te. Mais pourtant Ferre vient de faire une tournée oyo bato nyonso bamoni. Donc ça dit, les gens s'arrangent pour tourner wana eleka inaperçu. C'est vrai, tout au long ya tournée batiaki mwa baextrait, toboyi te, mais ezalaka na suka ya tournée basalaka mwa résumé na biso, tobenga condensé ya baélément nyonso oyo, baélément visuel nyonso oyo artiste asalaki mpona korestituer auprès des fans, auprès ya monde entier, parce que Ferre aza sous patrimoine ya bagaulois kaka na bagauloise te, na bagladiateur te. Ferre, c'est un patrimoine non seulement ya Congo, mais tokobenge patrimoine mondial ou bien patrimoine international, comme vous voulez. Ferre ne nous appartient plus qu'à nous, il appartient au monde. Musique ya Ferre Gola, monde entier bayoka yango, monde entier basepela nango. Donc le fait ya kolamwisa bandeko na ngai ya bureau ke tolinga Ferre, toutiliser Ferre kaka te lokola poule aux œufs d'or na biso, tolinga Ferre. Il faut na mériter mafinga oyo naomona. Bon, je préfère nafingama na nga pa bagaulois na bacommentaire, je m'incline, mais bato nayebi oyo naomona baofinga nga, yango naye koinforme bino bagaulois, bozwanga mabe te, parce que baavocat na nga bazorédige mpena plainte moko ya kitoko avec des éléments visuels, avec bavideo ndenge baotanga nkombo na nga mpe baofinga nga. Yango nalobi, bagaulois, bagauloise, bomona nga mabe te, parce que nga so tokie na bato wana tribunal, na oyebisaka ya juge atuna bango baye kofinga nga mpo na nini, balakisa video place oyo nga na fingi Ferre, place oyo nga na trahir Ferre. Tout au long ya émission, je n'ai fait que mon boulot. Depuis nde na banda osala ngo kala, na encensé Ferre, nakumisi Ferre, nalobi bien ya Ferre, mais bobosana te, nakóma na politique, naza lisu militant, militant nde nalai kala te, esprit gaulois à 100% te, nakomi na mwa politique. J'ai pris le temps de mettre l'eau dans mon vin. Donc so batuni nga question ya adversaire ya Ferre, naza su na temps ya koniata nde na banda koniata kala te, parce que je suis en politique. Nayambamaka mpa baautorité oyo basepela na tous les deux artistes, baosepela te bamona nga naokabola bango, nazofinga oyo to naolobela oyo mabe. Ça ne reflète pas image ya politique. Alors mpo na bato nyonso baolobaki te akomi déjà na ngambu wana, akomi traître, nayebi te traître par rapport à quoi. Non, bobandela nanu video wana, bande bandeli ti suka, botala parti ndambu te, après vous allez vous faire une idée. Ok, je n'aimerais pas ici que bato baya tromper bino. Bato baofinga ngai, nayebi ke eza quelques proches motu baomotive bango, mais ntango baokanga bango mpo eza infraction, injure publique ezaka infraction, voire même bato basalela yango baprison. Liverpool. Biso yeyo mokondo. Tozali. Bien, bagaulois ya mafula, mafula eza eloko moko bien. Rendez-vous lelo, toza concert VIP. Babeti baconcert na bango nyonso, baotobeta biso moko otobeta VIP na Guinée devant président Théodore Ndema na famille na bakoko na ye. Esu VIP na Braza, biso na concert orchestre na VIP. Obeta baconcert moko lokuta teke tobeti akolobi bato bamomona te. Nde tobeta boye, rendez-vous na TikTok, rendez-vous na Snapchat, rendez-vous na Instagram, rendez-vous na Facebook. Toza na kati ya Braza, concert cher na kilo, nayebi te bandeko kosolola mo moke, bato baotala biso.